nyonso na Pedro Production Grace TV ya mobimbani. Eh, yo nani? Yo nani? Ozanga kolanda Pedro Production Grace TV. Nzela molai, bemission nyonso eza na kati. Eza kaka bateatre te. Bokoto makambo eza ebele. Merci vraiment to to s'abonner neti nga na s'abonna yo mpe s'abonner ye s'abonner ye kuna s'abonner biso nyonso to s'abonner eza ngo mpasi te mpona kosabonner omoni kaka nde écran kaka nde otika mosapi no oyo dotiki kaka yaka doti kaka wana omona kaka ebimeli yo babi to s'abonner Pedro production Grace TV babi kuna bomona bagage ya kitoko bomona bemission bomona nyonso bino boluka omona baacteur baactrice oyo bolukaka oyo bomonaka bango lisusu te na baoyo bomonaka bango biso nyonso tomonana kaka kuna babi awa i tosabone antimtayoko biso nyonso tosabone makambo eza ebele na Pedro Production Grace TV nabungi. Bonjour papa. Toyei toyeba kombo no nani? Kombo na nga Charles. Charles. Chauffeur. Ok. Charles, nalingi natuna yo, kobima ya Kamerhe na matoyi na yo esalaki yo ndenge nini? Ah, bongo esalanga bien, esalanga mabe te, esalanga bien mpo aza mwana mboka moko ya libota na biso ya mboka. Mpo na ngai esalanga mabe te, esalanga bien. Mais toyokaki balobi bakatelaki ye 20 ans. Biso nyonso toyebaki bakateli 20 ans, biso toyebi Kamerhe na prison. Bon, tomoni Kamerhe abimi, bon aza mwana mboka. Mpo na ngai na eloko koloba te, eza nango makambo ezalaka, abimi eza bien. Merci. Ingénieur Poisson, tozokoba kaka ko. Bonjour papa. Bonjour maman. Nalingi nayeba kombo no nani? Kombo na ngai Maître Pido. Maître Pido, tolingi totuna yo kobima ya Kamerhe na prison, sango wana esalaki yo ndenge nini? Bon, Kamerhe aza mwana mboka, aza étranger te. To abimi eza bien mpo bafamille bamona ye, eza bien mpo na Congo mpe aza motu moko bakosalela Congo, abakisi un plus na Congo, eza mabe te soki abimi. Bongo Jamar ye mpe abimaki? Bon, mama Jamal wana wana ezali bango na bango nde basalaki mambo na bango, mais ngai take Kamerhe ya congolais, nakolinga ata souffrir, souffrance nde eza mpasi na ngai. Mais bakatelaki ye 20 ans. Bon, 20 ans eza nango 20 ans, so soki aza innocent, omona te ke 20 ans eza nango eloko te. Non, d'après moi, ça m'engage que moi. Oui. Parce que nous avons besoin de frères un peu kobakisa bidi ya mboka. Quand Kamerhe a purgé baannées oyo asali wana, c'est un Congolais, il n'est pas ennemi du Congo, c'est un fils d'un pays. Abimi, s'il a payé, tomoni ke justice ekotisi mwa eloko moko boye, nazomona acharnement te, il est libre, il est chez lui. Il est chez lui. Ok, Mitera, tolingi totuna yo sango ya Kamerhe, ntango oyoki Kamerhe abimi, esalaki yo ndenge nini? Ngai esalinga eloko mo te, esalinga eloko te, amoni wana nyonso normal. Merci. Kaka ndenge awuti koloba, amoni yango nyonso eza nango normal. Tozokoba kaka na kosolola na bayimboka. Bonjour papa, tokosolola. Oh là là, papa alobi aza na mosala, azowelisa Congo, soki oluki to kolia te. Ah, ni chaud ni froid hein. Po makambo wana naza concerné te, do nayeba makambo politiki te, do mpo na ngai ni chaud ni froid mpo na na sente. Aza mwana mboka, ntango oyokaki bakangaki ye, asambi 20 ans, bakondane ye, kobima na ye sikoyo esali yo ndenge nini? Nayokaki mpe asambi 20 ans te, en tout cas na s'intéressa te, lokuta mabe. Ok, merci vraiment. Tozokoba kaka na kotambola mingimingi, tozobeta kaka masolo ya Kamerhe. Bonjour papa. Oh là là, papa lobi aza pressé, azokoluka mbongo. Kongo soki oluki te okolia te. Balobi bato ya mbongo baniki makolo na bango bapongi, bongo biso baoyo tokonika makolo tolala pongi ndenge nini? Ai, bonjour docteur. Na commentaire te. Kasi makambo ya cache-nez toyokaki esili ti, mpo tomoni olati na cache-nez. Non, quatrième vague eyi lisusu. Oh, babi eye lisusu. Quatrième vague eyi lisusu, eza su makasi koleka. Vraiment. Soki tozala biso nyonso na cache-nez oyo. Ok. Merci beaucoup. Tosolola nyonso pete na Kinshasa ya makasi eza te, nayebi ko ozo koluka oluka mbwengi papa, topusana ko. Ah, noko aza pressé, boyebi Congo soki oluki to kolia te. Bonjour. Ah mama, tosepeli tokuti bino bokata ballon, balobi fo koluka boye nde bien. Mama, tongi toyeba kombo no nani? Oh là là, bazoyoka soni. Oh là là, tosolola ko. Ai. Alobi azoyoka na ye soni, azoyoka vraiment soni, soni, soni. Vraiment merci na bakonzi ya mboka, merci, merci, merci. Bonjour papa. Tobetela masolo ya ya papa Kamere oyo banungu nungu etamboli. Nalingi nayeba kombo nani? Nalingi natuna, sango oyo tango ekotaki na matoyi na yo, Kamerhe ba liberer ye, esalaki yo ndenge nini? D'abord namonaki yango bizarre po biso nionso toyebi ke bakatelaki ye soko 20 ans de Oui, prison 20 ans, oui. komona ke bon justice esali elobi ke toyebi te soit deux poids deux mesures ou quoi on ne sait jamais mboka yango toyebi te. Eloko nini okoki koloba po bakonzi ya mboka? Mais ntango balobi état de droit baapplike barègle na bango makambo na bango selon edépendre te ke mpona oyo boye mpona etali motu nyonso. Mais balobi eza abimi te eza liberté provisoire. Kaka na ye na bato mosusu liberté provisoire yango eza te. Ndeti banani? Nga naza na beau frère na nga moko aza na prison. Et ça fait so combien d'années yango oyo nanu tomoni kutu batantaka yango esimbaka te. Ok merci papa kaka ndenge awuti koloba ye na prison ti sikoyo azobima te vraiment botala mpe na ngambu na ye ekozala bien makasi kamere abimi te kamere aza na liberté provisoire kamere sante na ye eza bien te nayoki bato babengi nga la barbue de la prince congolaise bino bolobi nini ke oyo oh, eza liberté provisoire tomoni fete esalami na masuwa Bato bakatisi Brazza. Bonjour papa, tokosolola? Oh la la, wana ozomona ba papa bake koluka Congo kaka boye. Kamere batiki ye po azwa azwa ba soins po nzoto na ye eza vraiment bien te. Po lokola azobela soki botiki ye kaka na prison tokoyoka kaka oyo akufi. Po na kobatela pe papa na biso de tant que bato ebele balingaka ye nde omoni babimisi ye liberte provisoire. Liberte provisoire akozonga na ye azwa nanu soin soki azwi soin akozonga po continuer procès na ye. Merci bozalaki ebele pona kolanda emission na biso ya bino sans audience. Emission ekotaka na bandaku na bino sans ebeta porte na yango. Tolobaka na emission oyo Tokoyambela bino ba musiciens, tokoyambela bino bato ya maboke oyo tobengaka bato ya theatre. Na emission oyo tokoyamba ba politiciens. Na emission oyo bomoni ndenge towuti kolobela makambo ya Kamerhe. Abonnez-vous sur notre chaîne, votre chaîne Pedro Production Grace TV, chaîne oyo eko combattre ba chaîne nyonso ya YouTube. Nga mwasi Lingala, la barbine de la presse congolaise, na confirmer yango Yo nani oboya yango. Merci na ba diaspora, merci na bino na poto bisika bozali napesi bino ba mbote ebele na makambo oyo bozosala. Topesi bino ba mbote ebele, tomonaki mopawa mokonzi akendaki na est. Tomonaki akendaki na est na makoki na ye. Akendaki kosepela na ba ndeko na biso bazolela soki ba musiciens botikali bokosala ngo ekozala bien makasi merci à mon boss papa Pedro Kangila motema ya mama Tete Ngolu pourquoi pas napesa ba mbote ebele pa maître Moïse na États-Unis pourquoi pas napesa ba mbote ebele pa Leti Milolo mwasi atika mbetu na défaut ba mbote ebele pa Patrick Shika na rond point Ngaba ba mbote ebele pa Apotre Gedeon Kayembe na Masasu limero 6 ba mbote ebele pa bebe Gracia na France ba mbote ebele pa Jeremie Kangila ba mbote ebele pa Annabelle Kangila ba mbote ebele na pesi ba mbote ebele pa Faida Tumba Faida Tumba ba mbote no ebele ba mbote ebele pa Eric Ibole à la prochaine numero bye. Toleka Tokota Approchez Kota Boya Boyebele Venez nombreux Tosabone biso nyonso na Pedro Production Grace TV ya mobimbani eh, yo nani yo nani ozanga kolanda Pedro Production Grace TV nzela molai bemisio nyonso eza na kati eza kaka bateatre te bokoto. Makambo eza ebele. Merci vraiment to to s'abonner neti nga na s'abonna yo mpe s'abonner ye s'abonner ye kuna s'abonner biso nyonso to s'abonner eza ngo mpasi te mpona kosabonner omoni ka nde écran kaka nde ozoka mosabino oyo dotikika yaka dotikaka wana omonaka ebimeli yo babi to s'abonner Pedro production Grace TV babi kuna bomona bagage ya kitoko bomona bemission bomona nyonso bino boluka omona baacteur baactrice oyo bolukaka oyo bomonaka bango lisusu te na baoyo bomonaka bango biso nyonso tomonana kaka kuna babi awa i tosabone antimtayoko biso nyonso tosabone Makambo eza ebele na Pedro Production Grace TV. Nabungi.